Lumière Kabulo TV, Lumière Kabulo TV, Lumière Kabulo TV. Réflexion avec R9 Fabrice, R9 Fabrice. Mobali mabe o balingaka mwasi lolanga nini yango ndenge ozosala ngai eleki makasi. Kabulo TV yo, Lumière Kabulo, réflexion, réflexion. Double CD Fantomas engayo. Balobi elala te, elamuka toujours. Balobi tosabone, chaîne eza moko. Ça c'est DJ Maboko. Tala ngai na sabone bongo bino tomoni yango na YouTube, toza wana moko kaka. Réflexion, tobandela réflexion, réflexion. Lumière Kambolo yango wana. Balike esala biso bien, tozala na nsima na mpo esala g bongo toujours. Voilà, wana ezali prêtre oyo biso toye kozwa lelo. Tokoyeba ye azali nani, auta wapi, tokoyeba parcours na ye. Les grands messieurs esala ve toujours j'ai nagé toujours ye wana. Les messieurs ezalaka bon, balobaki trop, bakanisaki kimia komona ye wana koti. Ndenge toujours. Toujours. Bon, toujours. Makambo nyonso. Ouais. Phénomène. Yeyo ezeme ya capital, toujours, toujours. Mabi réflexion, makambo nyonso kati ya Lwanda. Ya bino ndeko yo yaye lisusu, artiste, styliste, modéliste, créateur, moyekoli mpe molakisi, mwana azali mosali mpe molobi na yo Nzambe ye Lumière Kambolo. Desejo a todos calorosas boas-vindas, mokolo malamu na biso banso. Lokola momesano na réflexion, tolobaka bopartage biso, bolike biso, botya bacommentaire. Mpo na lelo ezalaka esengo na esengo ndenge tobanda na réflexion, toyei korefléchir na makambo te nde toloba sauf kofinga. Voilà, nazopesa mbote na coach manager mama Rebeka ya yo mwana. Tokobosanaka te na Bosa Gayard azotambusa réflexion na 2024 na couple moko très cher, Clarisse Lopengi, mwasi pembe mpe ya propre. Soki otangi komona, fo tiaka force plus force égale force. Wana omoni siko type na ye Marcolino Daro Maclao, Westfield Stratford E20, toujours force, balobaka mingi te. Voilà nde tolakaki kaka ke tozwi susu oyo abengi roi, abengi noko. Tomoni na balolenge ebele, toyebi te musicien nani, jogo nani, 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 nani. Elongo na bino tokoyeba ye, ye aza nani, awuta wapi, ndenge réflexion etambolaka. Merci, mbote noko, boni santé? Outwa? Auti mpe na ndako na ndenge age. Na ndenge age. Ndenge omona kotisa na ndenge ya base. Ndenge ezalaka kaka. Ndenge ezalaka kaka. Biso oyo eza chaîne na biso ya réflexion. Réflexion, tozo réfléchir na makambo tout sauf kofinga. Toza bato ya polémique te, mais tolandela makambo nyonso ndenge etambola na se na moi. Alors babetili biso ya masolo, baplay nyonso ya ville ya Lwanda, baplay tout. Na kati ya baplay yango, moko na bango batangi yo. Alors biso esenga mpo tobengisa yo, toyeba yo oza nani, obotama wapi, okoli wapi, ndenge nosi retrouve na Lwanda. Merci vraiment, vraiment. Premièrement, nga Njilwa. Njilwa. J'ai grandi na Njili, Njili quartier 6. Botama na hôpital ya 7, hôpital ya 7 ekanga mwana bachinois, ouais. Quatrième na libota? Donc naza mpena mwana suka. Mwana suka. Mwana suka. Wow. Abe mwana suka, botama 4. Kombo na nga Idi Maboko. Na présente premièrement wana ya kombo nga abotama nango te, eza périple yango, eza lokola donc kombo ya apesa kaka ya idéologie. DJ Maboko. DJ Maboko, mais kombo na nga abotama eza Bienvenu, kombo ndako. Ok, so okoli na Kini obi okoli awa na Rwanda? Premièrement nakoli mpena na Kini. Na Kini. Kini mpena na Njili. Mosala nga likiti na bandango mpe banjili wana omona yango. Ok, sikoyo raison nini oyo esaki yo parcours na Ngola? Ezalaki DJ, eza ndenge ezalaki? Eza mpena nde na bandako obeta baniveau bakongo, basepelaka na boulot, nakutana na liboso mwa boss moko boye. Moto abimanga na mboka oyo na ndeko lelo mpe nanga mpe natianga mpe na ba na ndeko nakoma ko continuer mosala kaka wana. Ah ok. Nde tokanisaki oza jogo, oza DJ. DJ mpe na artiste. Confirmé na moko. Confirmé na DJ Maboko. Naza mpe na église de nuit. Donc nayebani komba DJ Maboko po ayebi yango kisele grave. Mawa trop. Mawa trop. Ba classe osali wapi na Njili? Classe mpena na ITPM. ITPM minene. Ah ok. Pesa ba Njila mbote avant nakota na ba mituna na nga misusu. Ouais. Vraiment tous les Njilois oyo te baza Njilois. Njilois te mais Tshangu. Tshangu. Bana Tshangu nyonso to ba mbote ebele DJ na bino yenu. Vraiment naza DJ moko le plus aimé. Donc Tshangu oyebi Luanda biso to continuer kaka ndenge azo ba mbote na bino tout. Dans ma part de DJ Maboko vraiment. Eloko na inspira yo mpona okoma lelo DJ. Voilà, banda ko envie yango depuis mwana. Oh. Nani aza inspiration na yo kozala DJ? Mpona okuta mpe ba DJ bazalaka déjà. Si. So na inspira yo mpona okota na domaine ya ki DJ. Donc eza DJ Abdul. DJ Abdul. DJ Abdul. Papa Bele. Mbote bisika aza. Ah voilà. Oza reconnaissant. Mais na mboka ya Luanda, bino oza play ba grand ba DJ, ba place eza ebele, ba evenement eza ebele. Mais nani oyo ondimaka na ba DJ ata trois DJ oyebi kaka bango mpe baza très fort. Ke so bazobeta bazobeta. Baza ebele. Ata trois. Ata trois. So na ndimi te seke naza ingrat. Mpo na ndima bango mpona mosala na bango. Vraiment naza DJ Gloire. MP4. Njilwa. Et na titila di bokolo moko boîte ya de la DJ Gloire Mbote. Deuxièmement, DJ Claudie Kitambala. Okuna donc si babeta bino na santaka. Vraiment. Bango. Kouta na yo Congo. Okotaki Angola na année nini mpe ofanda combien de temps na Angola? Vraiment kolonga na nga Congo, kota na nga Angola 2013. Awumeli ko? Nawumelisa 11 ans déjà. Ofandisi mpenza bitambe poto. Oui. Vanda pena. Dolari yango na yango. Yango na yango. Siko bino na mosala bino ya DJ kobwaka mabanga esenga po kopesa mbongo kobwaka mabanga na bato ndenge pale moto beaucoup toma toyoka ba mabanga ezalaka ndenge nini système yango? Bon, mabanga mosusu ezali moto mosusu ozobwaka ye oyebani na ye kua oyebani na ye mpe oyebi te apesa mbongo mpe talaka yango wana tozolela kaka ejali bakokota ye place moko boye ndeti nde ndeko nanga kuna artiste journaliste na makambo mosusu so okoti ata mbongo yake na ovimbisa. Ah, ok. Famille déjà. Famille yango. Ouais. Ah, c'est bon, ezalaka nde bongo. Ba DJ baza ebele, musique bozobeta, mais namoni style okolo nango na biso soki okoza na kati coterie. Toyebi te, yo oza Gaulois, mpona musique ezotambola na ba Gaulois, na ba Warrior, ba Spiritas. Yo DJ ya ba Gaulois to ya banani? Yo oza ngambo nini? Nga bana nanga partout mpo na DJ nabeta musique. Obeta musique te? Si. Ah, yo oza bato ya musique ya coterie te ke okangama kaka na Fally Ipupa, okangama kaka na Ferre. Nga bongo te, nga mpe na tout na obeta. Tout. Obeta no sans problème. Sans problème, na fan na moto te. Ah, ok, na ba musicien mpe ozala na fan na moto te. Te, na musicien naza fan ya Wenge. Ya Wenge. Wenge maison mère to Wenge maison mère. Maison mère. Ah, mais na kati ya domaine na yo obeta musique comme il faut. Oui. Mpo na moto tout asepela na ye. Moto nyonso asepela. Ok. Na mboka oyo ki DJ efutaka mpe bien. Soki nabe futa te seke nakosi. Yango esala nga nazala, yango esala nga nabokola famille, libota, mwasi, bana mpe ndako. Komi ya mutu esimba famille, oza marie? Obe eza ndenge? Naza marie te mpo nga nabali te. Ok. Naza na mwasi na bana na bana. Ah ok, responsable. Oui. Ah voilà. Na mboka oyo balobaka ke dollar ezalaka makasi na epoque moko. Lelo bazolela nzala, lelo babike mboko eza chaud na chaud passe. Mais ozobeta tozomona bozotya kaka plein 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 bato bazoya. Dollar ezo continuer to eza stratégie mosusu bino kosala na ba classe? Bon, eza kaka arithmétique ya mboka. Eza arithmétique ya mboka. Système yango kaka. Système yango ata dollar ekwei mais bato bazalaka na posa ya mela. Olobi te ke soki dollar ematisi bato bamela masanga te. Non. Ntango dollar ake mati mais moto tout aoya kaka. Masanga ndeti ndenge masanga ekouta masanga eutaka 100 compte 50 ele masanga ba ekoma 300 ba plein mpe ezotonda kaka ekokota. Kaka bongo nde ezokende. Nde kaka ekende, ata soki 500 bato bakota kaka. Mais bajour nini yango mpena oyo ke ekala etondaka eza lundi? Mapa namona kobanda lundi bato bazalaka zalaka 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 kaka. Soki obeta 7 à 7 jours, obe bajour nini ezalaka mpe plein à craquer? Donc vraiment eza kaka journée oyo Nzambe akovisite. Bajour mpena esala makambo mpena, babar mingi eza vendredi, samedi, dimanche, lundi. Plein. Lwanda mpena biso babar etondaka mpena yango wana. So Plein. Précisément obetaka wapi? Nga mpena précisément awa nabeta na chez Nicole Ndala, Place de Star, na Kimbango awa epa. Chez Nicole Ndala. Oui, wana boss nango bisika aza, bambote ebele. Nicole Ndala ya boss Ezola Montana Maboko Banga, nga mpena Kimbangu, chez Nicole Ndala, Place de Star, wana kotoyebana. Mpona motu tu rendez-vous mpena. Erataka te. Erataka te. Vraiment. Suka. Ouais. Ah, c'est bon. Sécurité ezalaka boni kuna? Sécurité kitoko. Assuré. Assuré, bien assuré. Bitumbemaka te, désordre ezalaka te. Kaka babengwa Place de Star. Eseki eza place bastar bayaka. Bayaka. Ok. Oui. Ah, ça va. Awa tozali na parcours ya DJ Maboko Mix. Mix, DJ Maboko Mix. DJ Maboko Mix. Mix, oui. Suka. Mix. Pourquoi DJ Maboko Mix wana? Travail ezali travail ya DJ Maboko. Bo ba DJ abeta na nini? Na maboko. Na maboko. So ngai nazala. Paul me confirme na Luanda, Kimbangu ezali ya yo. Kimbangu mpena tokanga. Olobi oza grand DJ, DJ Maboko Mix. Ouais, mix. Confirmé. Bon. Olobi mpe ke boza na association na bino, ami de Maboko Mix. Les Amis de DJ Maboko. Voilà. Na balisanga ba DJ wana, barando mpe ezalaka trop trop te. Toyoka bino kuna na lisanga na bino, barando to boyokana ezalaka entre bino? Bon, boyokana eza na barando mpe eza. Oui. Totie totie. Mais bongo basiti so mondale tokende wana. Eyeki kaka bongo. Oza na bato mosusu komona oyokana na bato mosusu. So boyokana te kwani mpona obeta miziki malamu to bato bayaka to na ekala mpasi osalaka babimemi wana to barando wana ekriyamaka na nini? Vraiment, par rapport bapolémique ya bato ya bafani. Wana kuna leki, wana kuna leki, basansi wana. Ah, ok. Mais euta na bino moko, eza kaka bato ndenge. Eutaka na biso te, ezaka ndeko DJ na DJ kaka bato na ye. Ah, ok. Eza moto mosusu peut-être DJ te, mais ami na ye to fan na ye akoki mpe koemile DJ Maboko. Ayoki DJ Fula na leki yo, yoki DJ Fula na leki yo, yango wana créa barando entre nous, entre biso ba DJ. Ouais. Ah, komi rando eza partout partout partout, ntina baeglise mpe barando ekota, komi partout ezali na barando. DJ Maboko Mix, DJ Maboko Mix. Nasepeli na komona makasi, mais kotala yo olingi pièce, oza style, oza propre, nga na spiro na forme to style na yo, okopi yango nani? Bon, biso na banzila, banzila oyo mazalaka te. Jiloa. Ya yo mazalaka te. Ouais, nzila oyo mazalaka te. Ndenge omona nzila mwa asali te, tomona nzila mwa azaka ndenge asengola ndoki na famille na bino. Bon, yo demoi dikes bayaka nga fa nanga depuis mikili. Njilwa. Njilwa fuma forme aza sa propre. Komi bana nji ya Salavenda bazalaka te? Te, baza te. Sur 100 % kolongola ata 5, 95. Propre, suka. Message eza na bana ki boyoki babi DJ Maboko Mix alobi ke Njilwa ya Salamvenda azalaka te. Propre toujours, bomoni kaka ndenge ezala toujours stemai, ezalaka bongo, mosala mpe esengaka bongo, propreté, stemai, ozoteka elongi na yo bongo ezalaka. DJ, yo ndenge oyo ozalaka, tala ye, tala DJ Maboko Mix, change style na yo boye kitoko te, landa eza nango mpe lisumu te. Merci. Comme tokomi na suka ya émission na biso, tozwaki DJ na lombango mpona ntango ya travail. Ah, eza corps record, baloba yango vitesse vitesse ya g akorespecte aire na biso, contrat oyo toyokanaki na ye, aniati mabele, esali biso plaisir. Mbangu bakanga bakanga mpa banani, mpa ba DJ Maboko Mix. Oui, c'est Nicole Ndala Place. Tomoni misala ndenge ezotambola, tozwi bapele ebele ke yambela biso DJ Maboko Mix mpona ye nde azokamba, azokumba faire. Voilà, baprêtre na yo, makambo biso totuni yo te mpo toza bato. Biso totuni oyo biso esengelaki kotuna, mais na kati na yo okozala na message ya kopesa to na maloba na yo oza nango obi na mabanga na yo opasse message na réflexion. Vraiment. Merci premièrement mpona nde boyambi nga osali ya bino mona ya liboso nto mapambo ya bino mpona bino. C'est bon. Ouais. Maloba oyo nga naloba nga naza DJ confirmé na kati ya mboka. Tous les DJ nalingaka bango. Baza ba DJ to continue mosala tosala mosala bien mpo tokende liboso. Ouais. Ebele ba mbote kapa boss na nga Nicole Ndala. Place des stars et puis sans oublier boss Sola Montana Maboko Banga. Manzumba ma mère propre donc maman biologique de tout Congo mbote ebele. Nakosani te ma femme Esther Kikibu ya Belgique vraiment ya merci. Patron Feli bambote ebele. Patron Feli Kudia mbote vraiment et puis Yangiama sans oublier Yangiama bambote toujours. Mes amis les DJ Maboko Luanda biso tout bambote na bino bisika bozali vraiment wana nga dédicace pene yango wana pene ndenge ezala. Eyokani, tozopesa mbote na batali mpe balandi nyonso ya reflexion na mokili mobimba. Tozo encourager bino bo partager biso, bo liker, botia ba commentaires mpe ba mituna nyonso totiaka chaque lundi, tokosenga na aide na bino bopesaka ba biyano, yango ezosunga biso. Mpe moto nyonso aza na besoin ya kotuna motuna ya lolenge tout ezali na yo, tuna biso to partageaka. Moto aleki moto awa azali te, biso nyonso toza na mayele ya moke moke, soki tosangisi yango tokovimbisa jeu. Merci. Awa ezali Luanda na Angola, staff esika tozali Canon na soir. Olingi o confirmer makambo ya DJ Maboko Mix, rendez-vous ezali na Nicole Ndala place de star. Suka kobanda lundi ti lundi, mais balobi ke vendredi, samedi, dimanche, lundi plein. Alors mpona nasukisa nalobi ke nazobwaka architecte ya monene na mboka ya Angola confirme Kisalo Sebastian Ntepa. Nazongi bo natali na mopanzi namoni ke double brassard Lindanda Emmanuel Boss Tijeli toujours yango eza je eza nango bongo chapo. Service Traiteur. Service Traiteur. Nos services, vos services. Mariage, anniversaire, baptême, chez vous, chez nous, partout, avec Service Traiteur. Sur place, et bien sûr, emporter et pourquoi pas, nous sommes là pour vous. Notre numéro 06 14 49 23 11. Encore 06 14 49 23 11 France. Route de Vaucelas 91 580. Avec nous, Service Traiteur, super cool, super chic. À manger, à boire, à grignoter. Chez nous, bien sûr, soyez-le là, bienvenue chez nous. Bon appétit et à tout à l'heure.